Sikoyo fils ezo ye moko komi leta eyebi yango te, yango ye atanga olie mpo asala erreur moko boye, elukela so mpe mwa problème. Asala bi asenga basengaka bapays ebele. Oyebi, Afrique ezwi indépendance économique kala te. Babraza, bapays tomonaka indépendance politique, toza yango banzela moko. Yo li asenga indépendance politique, atika économique. Ye asenga politique na économique même moment. Donc mindele mpena tokatani boye, ami na 20 bango 48 heures, même na territoire na so bomona bango mindele bakenda. Bapays to Afrique etikala bazwaka indépendance politique, mais économique eyika mindele. Yango moni bapays na bango babongisa bongisa, mindele bangi na bameme mise mpa na bango, babongisa bongisa. Mais Lumumba basengaka tu mbala moko oyo toki nanu bébé na démocratie, po France po asentir démocratie 120 ans, Belgique 100 ans, biso toza na 58 ans. Donc malembe ekoya, tozela yango nde tokokanisela te. Ebika nde bakongole balaka te. Donc soki motu moko abebisi, batutu babebisa ndenge jofimako jomo alobaka mosaka président kosala nini. Mais nanu olali te, moyeba nde tokolota ya te. Topese chance, topese temps, topese chance, topese temps. Po tolingaka bebisa po toseka no ya mboka na biso. Jomo alobalanga bi oyika bato balobaka te ke basi ya pembe basubaka na mbeto. Okoka lisolo te, natunaka jomonga so basi ya pembe basubaka na mbeto. Mais po tonge ya solo, po poto mena mindele baleki pembe, bapembe na ya solo kuna baza ya basi na mindele na mibali seke poto me batambolaka. Merci. Eloko te, akoselaka yango makambo. Topesa félicitation na président sortant, félicitation na président entrant. En tout cas, en tout cas, eloko basali biso, non, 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 yango bayembani trop puisque waw yamoni bazoyamba na pampamba. Donc ezolekela biso, tomesana na biso nango te, esalamaka te. Mobutu akokango te, Kasavu bakokango te. Kasavu, Mobutu akoti Boma, akufi sans courant, courant elaka te. Mibemba Kasavu, courant ezala te, bakata courant na Boma, bakufi, akufa bongo. Mobutu exil, président na biso Kabila le père akufi, président Joseph abimi na grande porte, mais aza moto akobetela maboko, bolimisana abetela so maboko. Merci beaucoup, merci beaucoup. J'espère que partie oyo esali bino plaisir, hein? Esali bino plaisir makasi. Là, je souhaite meilleur vœu à papa John Vata, vraiment depuis le Royaume-Uni. Bonne année à toi, bonne année à Doyce Siamina depuis Hollande, vraiment, hein, maître Ousson, Mr. Ousson Yabatawana, le maître Doyce Siamina Sinda. Bonne année à mon oncle JC Loku Bongo, le cœur de Brigitte Anani, vraiment depuis Paris. Bonne année à toi, bonne année à mon oncle Georges Bosaka, vraiment bonne année à toi. Ande kana la bino ke tokozwa na mona invité na nga lelo deux phases. Ah, ce que tomobeta mamba musique, tobeta na mamba musique parce que mingi mingi toyebela nde na cascade wana. Donc oyo ezalaki juste découverte pour vous faire voir comment ba capacité nini vraiment, hein, ba mosaka ba peser. Tokumisa mutu te ka soki akufi to tondimaki tozelaka lobi so mosaka akufi toye na matanga, eh, mosaka azalaki mayele, mosaka il était génie. Non, quand il est en vie comme ça, donc comme il est en face de moi comme ça, de ma part na féliciter vraiment. À part mosala na wana, papa, vraiment félicitations, oza mpe na mutu eza bien fait vraiment, hein? Ba future génération, biso bajeune toya tolanda baexemple, ekosala bien. Tosala no mosala moko boye, mais il faut ozala pene eloko moko boye ozalaka spécial nango vraiment na cadre ya musique. Tobeta na lisolo oyo mwa mba. Nabetaka musique, navanda na mona musique, mais soki chance otala nanga TV, okima mwa atanga film ya barobinet, barobinet, film ya bandeke bayenga. Naza makasi, nalukaka nase cultivaka chaque jour, mpo naza na deux films oyo nalulaka yango mingi, mpo natalaka yango mpe parmi bafilme na nga. Bafilme ya mibale na monde ezanga mise en scène, oyebi yango, kunyaka te coupe bandela, eza filme ya porno na filme zoologique. Somo na lion akangi mbolo na kingo, azoboma ye, eza te coupe, action. Bafilme mibale, prêtez vos attentions. Ya solo. Babiloko nini mibale coupe ezalaka te? Na kata coupe, action, filme zoologique na filme ya porno te ko akata action. Bon, bozongela te, omoni lion akangi mboloko, ba bacamarade te, bizu baopesala, abomi ye. Lion bon, sikoyo mboloko kota bo, sikoyo léopard sala ko tali nzete, mais Là, j'espère que mon PDG Ali Maimona akufi na oseka parce que wana film ya porno yaki lokuta, ye nde asalaki bodestin ekende te, mais babuki nde esumbeli na yo, député mona kitambo koyaka po toseka kua nayebi te bafilme ya mise en scène oyo bakosa banene ta ndenge soso asote. Mon réalisateur prend. Kata, bon, kosote te, lia lititi wana ale ya solo. Et puis moni bane bale basusu bale matiti wana, peut-être bana problème ya libumu to barègle na bango. Oui, kasi banyama, bato batradi praticien batala, bazwa bakisi ya kosalisa bato aparte banyama me bambwa baliaka matiti. Donc ndenge azolia matiti wana, azobela. Azobela, ana problème moko boye. Sikoyo bato batradi pese batalaka ale matiti oyo yaye. Donc nameka ngo na libumu koswa, nameka ngo na nini boye. Oui, na les enquêtes est possible. Mère moko amemaka niao, amemaka niao na ye. Mokolo amoni so amemi niao, niao azokima na tolo na gauche, ok, kaka kokwanzaki na tolo ya droite. Amoni ekomi excès pendant une semaine, niao asalaka me biloko na ekomi moko mpe répétitif. Ndakendaki na hôpital, seno obandi kodévelopper cancer. Ebandeli chance niao, otala ngo chance niao moto asauve. Mais biso omoni niao obengani yo, niao wana ezoki ndoki oyo, niao nini akomi na posa na libele oyo, niao akomolulanga te. Soso eza mwasi, niao aza mobali, akomokanisa makanisi mabe yango. Niao akomolulanga te, atalaka moto ata so nakoti na douche, omoni obengani niao, okufi, cancer ekomi makasi. Parlant de BCBG de Papa Chéri, je vais Piana Blanchard Mosaka, pesa biso ba news ya ndule, ndenge nini ndule ezotambola, ba programme ya BCBG. Papa Chéri na minute oyo a prometaki biso album, ekomi na niveau nini? Ah, BCBG quand en général papa na. Omondaka matanga bakombaka te. Ntango tozalaki na mamba politique, fa tolanda na politique, le reste totala yango après, parce que babi si tu n'occupes pas de la politique, la politique s'occupera de toi, quoi. Donc toki na choix te, mama politique egagnaki tout. Mais lokola eleki kitoko, v max, lokola eleki kitoko, eleki ndenge tosengaki ezalela, plus que ndenge tosengaki ezalela. Taka machine à voter bimisi nango opposant oyo tobeki, fo tobengaka bakombo to machine à voler, machine à tricher, comme balobaka na français que, hein, l'ironie ne tue pas. Ti sikoyo na moko azongi te abana soki non na retire baparole nakoselaka bato. Ti sikoyo bavie Ngbanda bazongi te, bavie Valentin bazongi te, babokecu bazongi te, badaniel Safu bazongi te. Bakontinue na bango kaka esani. Ah, mais makambo bamena biso machine à voler, machine à tricher, mais bimisi opposant. Ah, et puis quel opposant? Opposant de taille. Bon, bref, fallait topema moke, musique ezonga na chapeau. Musique mikili ezwaki mwa contre ta minute. Soki kombata boyi ndule, c'est comme na problème particulier na musicien wana, po eza nango susu te. Misusu nangi babimi barésistant, bakoma ekoma ebele kaka. Donc bref, topemaki, mais tonda kobeta so na Afrika. Papa Chéri, orchestre ekendaki Malawi, eye Papa Chéri ake Poto deux fois, aye tobeti remise et reprise ya mokonzi ya Bralima, tobeti mwa bisika ebele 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 ebele. Nde sikoyo tofa tobeta na Kitambo na la Concorde, tozotala na compte ya le millionnaire, le Millennium ya Roger Ngandu. Tozozela bapesa so programme. Orchestre eza kitoko, sans problème, toza elengi. Donc BCBG eza machine ya musique, toya pepele, quoi. Tozwaki mpe ka ya de oyebi. Surtout ka ya de wana ya ndeko na biso Sunda Baso atikaki biso, tozalaka wana vraiment na enterrement. Mosaka elobami ebele, nabengako la bouche autorisée ya Papa Chéri, mpo ozalaka paya litoi, yo nde na ye bosalaka. Donc ezwi ye, ezwi yo, toyokaki balobaki ebele, kokende kutu mosika, bamama balakelaki même JB Mpiana mabe na koboma na liwa ya Sunda Bas, e baproche ya Sunda Bas baconfirme vraiment ke assassinat, moto oyo assassinaki ou bato baassassinaki Sunda Bas eza bato bazalaki délégué par JB Mpiana. Ça nous a fait tous mal. Toyebi te vraiment soki ekozala problème nini emema bango, soki eza vrai problème nini ekomema bango ntina terrain wana kolongola molimo ya moninga. Obalina kokosa ngai oyo baba na français, l'homme qui chuchote à l'oreille du chef. Ngai te, ngai naza na ngai travailler ya Papa Chéri, molobeli na ye. Nalingaki mingi mpo nasala boulot na ngai bien. Bon, bref, teyaka po toseka nangi na biso ke non, eza lokuta ya lokuta. Namonaki avocat na ye na suka yango, basalaki émission na vie nanga Tiaka Congo, eyi barumeur ya mabe kaka. Balingaki kaka toyebemba yango te, po tokenda mpe yango te. Nazalaki wana, nazalaki na butu, nazalaki jour le lever du corps et puis jour enterrement, namona ata délégation moko. Balingaki toyaka ebemba yango te. Yango bakosela, ekosela biso bamakambo ebele. Balobi ke Papa Chéri mutu abomi ye, eyaki nango lokuta. Papa Chéri na temps wana te, avanda ne 21 aboma ye te, bongo abomila. Mpona titre, mpona nzembo na ye ya Liberté, Libéré, pardon, parce que Sunda Basi alingaki asala yango remix, abandela yango JB Mpiana, asengaki maquette wana. Faut kende ebale, faut dina ebale, faut dina ebale, faut kende ebale plutôt, faut dina ebale, faut kende ebale, faut dina ebale, faut kende ebale. Osali na studio comme cadeau na collègue ne prof Kibens, hein, mais ye te. Kipesa esalamaka nango na studio, hein, tozalaka complémentaire. Soki okali oza na eloko te, oyebisi moninga wana eloko te, aopeso neti Bokina Faso na mikili na studio azalaki na nzembo te. Alain Mpela apesa ye bolingwanga na ye ebandaki sema ntata o bapalmi ya bokili. Alain Mpela apesaki na studio yaka bakado tosalaka na biso. Prof Kibens moto apesa na nzembo wana. Tokobomema yango mpo ya nini? Awutaki doublure ya Blanchard na Flash Musica, aye Quartier Latin, abimi te, ayebani te. Papa Chéri azwi ye, oyebi ke Flash Musica ekende ata Kasangulu te, esukaka na Mbinza. Papa Chéri amemi quatre coins ya monde, abomaki ye te. Bongo abomi kaka ntango avandi, ake na Matadi Kibala libela, je ne crois pas. Moni nga moko eza baquartier na biso ya Congo. Nga moko ti lelo, ntango mosusu nasala, nabetaka, nabeti ba na bango, nabeti te, nayebi na Matadi Kibala te, ngai bien te. Age nyonso oza nango? Bongo age ndenge ya komi na eloko mosusu, age ya mosusu. Na misu makasi oyo oza nango mpendaka nde otambola. Yokaka yango na double yango, nakenda na nga te. Sikoyo ngai kutu na bakote kuna babe mapango baoteka yo, so ozwi terrain kuna te. Te, ngai nango te. Mosusu nakóma na nga te. Soki Nzambe asungi so nakóma, nakóma te. Sikoyo nga moto eloko te, nakóma te. Bongo Papa Chéri prêtre akitongo na akeli orchestre mona Matadi Kibala, akozela yango po acompliquer leader nango abandi. Babe atindaki bato, c'est pas Papa Chéri. Nalanda bango, balobaki premier jour, baloba bayibi disque dur. Avocat ekobaluka, alobi te bayibi disque dur te, bazwa ye abungisa nde flash. Or nyonso na studio na monde, soki osisi studio na soir, avozonga, fozwa nzembo, eloko babiloko osalaki na flash, oke okoma corriger baerreur. Ozo comprendre? Okoma corriger baerreur osalaki, afai na mata, afai na buka. Soki moto aya koyala awa, tozonga na flash mpo na pale, oyoka yango eyaki na disque dur te. Et puis nzembo na ye nini? Bachance bato nde biloko ye na studio, bamiseni bayebi nzembo bayaki nango na studio te, bayoka na balibona. Balle de match eza te. Nga première fois namona moto alumwe na orchestre na vie nanga, komi Sunda Basi, mpe ya son âme, mais vérité eza vérité. Première fois namona moto alongwe na orchestre, namonaka moto balobi aye te, lobi aleki na te, bakomoluka kokosela makambo, mais namoni na moto alobi na longwe Sunda Basi na baoba, topemi na baoba, bazo reproche ya fâché, afâché. Bon, du conseil dimanche na Rotana, boya bino to bozwa uniforme na baoba. Or ya baoba te, ya Rotana mbala moko akozwa uniforme te, akota pe te. Sege moto azoloba chef bamise tu baye baoba, apa baexaptaka ngai na Roger Ngani po toyemba na biso te. Bamise tu baye baoba, bazwi uniforme, ye na Jante Msini baya Rotana mbala moko na petit Carlito. Seka bino bokota te. Jante avandaki wana, Carlito avandi wana ti ere mo seka ekotisa bango. Ozobule taka Jante Msini na monene na ye, mais Sunda Basi aloba mpena: "Ah, nakota te, nga azongi epuis omona nga susu te, nga libanda." Na première fois namona moto alongwa, Sunda Basi. Et puis dimanche tokutani ya karibu, azwi 21 na biso tout, atiango na mai. Seke bavandi plus de 20 po asali ba 22 ans na mouvement, sali bavandi plus de 22 ans, aleka biso na seke. Ondie tobete na keusanga mpasi na moto avanda ne 21, mwana pasteur, abala so mwasi mpe mwana pasteur, donc amoto eloba evanda na nzoto, aleka biso tant de leader, akomokumisa nde baleader mosusu, azofula nde mokolo te. Boye eza droit na ye, mais totalaka pa towuti po toyeba pa tokokende. Omoni, ngai nasepelaka, ngai bangaka moto amemaka puisque moto amemaka voiture nde Patrik baso amemaka voiture boye, et puis azoka na bilinga ya car, azoka bilinga baclimatisation, azoka bilinga makambo ebele ebele na mosika, bapembeni ekoma bamosika, ezokoma bapembeni. Siko motu nga nabangaka masta ye moto apusu banda nomema car no na matani yango te. Ya so mata car na yo moko, toyoki masta so mata na kati banda nomema car oyo na mata te. Taka okana kofesa plan moko ti osisa carrière, amata te. So bazwi dei ekomema motu te, babiloko wana, mais ana confiance na yango. Nga nabangaka bango, mais asimu na misu oyo bato bazanga car, bacorrigaka bato bala bacar, ama Mercedes mabe. Normal faut pencher boye, oteli ata seso aza nango te, ata njolive. Théocratie Sekindende, le redresseur. Na classe Congo soki mutu ayaya Congo, soki mutu banga bafoto na classe, ye atanga susu te. Qui connaît tout? Alekisi degré. Congolais ta Jésus aye président, pardon, Congolais ta Jésus aye yo apostulaire, baotelemile vie oyebiki ntango obengana bato na église, père nanga kweyaka, bapiso epumbwaka na père na biso, abovote ye te. Congolais capable. En tout. Obike obane na kwa petit frère nanga, ntango yo sekwaki, pourquoi sekwaki te? Awa te na masina tovote te te, baraison bapesi na kwa pigeon bakimaka na église ya tata na bango, ata Jésus ayawa. Congolais soki apiaka, Congolais ozwi mbongo komi étranger. Ange molefu, molefu ya baange. Obi ke Tshisekedi le père arangole nga biso ngo ba Félix, ngo ba Félix ya Musombo okosi. Bonne année à toi, Ange Moulefou depuis Paris. Bonne année à toi, le producteur Gabin Manex d'Angola. Vraiment, na Kinshasa, vraiment. Bonne année à toi, papa. Bonne année, Ambrose Koko du Koko, mon grand. Bonne année à toi, Trésor Chimbalanga. Et Nandimba Kitoko, oyembami na Joyce Edena. PDG. Alma Service, OPC Bambote te. Oh, wana papa, wana le PDG na lobaka deux plus que lui, je me tue. Donc leka papa oyo na ebite zo na otio. Parce que eloko bangisa nga après 2 semaines tout. Somi ka appel ne. Donc démarrer voiture que kinde la mer. Que so izo molobeli na biso mbango kamvu oyo tikeli nayokaka te kamvu mbala moko lambe natali code soki ya western nakoti bo ye soki abengi ye abenga ne bato te ko bonjour, boni santé te. Alors atete ndai maboko bangi loma 22 passé si immeuble ayebi poste no na no ya dollar. So apesa mbote na apesa moto mbote bote, so apesa mbote boseka alingako te. Ye apesaka mbote mwa bapapier mfo etikala entre libongo na ye fo papier eza za mayeke etala na wese bafuta niongo pamba. Monsieur l'Américaine Wemanga, bonne année à toi depuis les États-Unis. Et Chalako Balanda, Mokonzi ya Ngaba, Angola nde ya yo 100 $, c'est quoi? Bonne année à toi. Vraiment, bonne année na bino nyonso bolanda biso. J'espère que na bandako bokata na bapandi, na ba bureau bisika nyonso bozwi vraiment occasion ya olanda biso, bozo seka na koseka wana na bozo profiter pe na ba conseil, bozo profiter pe na ba vérité belé ya koyeba parce que oyo Blanchard Mosaka, hein, le porte-parole intelligent. Toyebi te toloba nini. Tomonaki Blanchard Mosaka ensemble, tomoni bafoto moko bo wana. Question wana, motu moko atindeli nga kutu bafoto wana, Bubulu Nyamaseko Nyams depuis Turquie nde etuni nga o malela namoni bafoto ya Mosaka na basankara na ba Pi Roger, eza nini? Mpo toyebi bino ozalaka mwa bino bato baproblème wana ya nini? Cessez le fait ezaka eloko ya gouvernement sika, kimia mpe ya sika ou mbula ya sika ou quoi, on ne sait pas vraiment. Photo, bafoto wana elingaki koloba nini? Eza na langage nini? Yo moko opesi nga deya réponse mpa bato baka na esengo te yaka so batya motu tonga na tonga bogara yalaka te omisa elongi ate, mais moto batiaka tonga aka bogare te. Oh, mais moto nyonso batiaka tonga, yo so moto batya tonga bote esilaka amo kuta na vetizos aye atia tonga na fela afuli oki lokwa malisi matiango. Soki oyele hôpital okuti vetizos aya te, moni fo bomba maladi nozalaka ye po vie mani naotyanga ndenge atangi nango asomi seringue mamwaci vetizos ko fo afula ofela nsima beto neti mbata atie tonga tonga mais ezosuwa susu te. Oh, même seringue kaka mazwi nango technique. Ozo comprendre, photo eza photo, photo okangisa photo. Politique to eza dynamique te. Ennemi no alobi akokoma ami no lelo ozobule biso so baguerre ya musique eza normal, baguerre mo loyal non déloyal, babandeko na so, bafrère na so, bana wenge. Soki otuna ye asepeli te ndenge yalingi nini tokanisa foto na Sankara saka temi kuna nga temi na kwe. Te, atuni justement parce que toyebi bino wa bato ya baguerre d'esprit, toyebi bamambo ebe mpo na image moko kuta namonaki na WhatsApp oyo balobiki bakomi, bon, je ne sais pas soki eza titre quoi, parce que nazoya mpena temps ya kocliquer sur yango te. Bakomi ke Sankara aseki président Werrason ndenge azwi te. Tu vois, dans l'air toyoki wana na nde tomoni su photo yo na banini yango omoni ke esali mwa batuna. Azosala bulo na ebe na maison, me nga asala bulo nanga ebe na wenge. To bana wenge so tokutani fo tosolola, toyambana. Soki problème eza nango te, pas problème te, bozotia problème mpo wani oki toyebanaki ke eza mpenza ke esimbaka te. PPD UDPS bayambani bongo biso l'exemple vie dango balingi toprôner kimia. Ozomona, alors tribalisme tolingi te. Bongo bafoto Sankara nanga mesani to bana wenge te, to bana wenge. Soki problème eza nango te, eza nango te, eya nango te. Soda baproblème bino mo toloba sikoyo vérité, baproblème bino mo bocréer yango. Donc lokola boluki kimia boye, bino mo bolingi ke kimia ezala, donc l'air mpe bokopete baplan seki bino mo nde bato boza botere ya baplan wana ebimaka wana. Bongo ta piège esalemaki awa, babeta masasi biso mo tolukaki baboma biso. Non, eya makambo eyaka. Jésus mpaki na série moko asimbaka croix kilo mpena atambola na croix alongoli yango mpe ti wana ti wana ti kote moko oyebi ke esaka parce que plan moko bakobomela omema yango ozobule eyaka neti babiso no oyoki mbwana bino moto akoswa yo, ye moto akoboma mokolo okufa na prophétie. Mbwana otipesa su miliki tondo otala ebomi keye na fulu keye luka fulu oliaka ah soki okokufa mpo si ozwi dia prophétie ke ye motu akoboma. Mais Jésus amikitisa, Jésus amikitisa, amikitisa ayeli moto ayeli bino vie éternelle, bobare apesi bino yango kaka. Ah, non, moto apeyeli bino video oleti nga ngai ti bomeka gosuka pelezi alima imona meka atindelo mbongo nopana ngai opesa bobolanga na ozongo nango epuis ozongo yango yami nakende nango hôpital na yango esili. Mais Jésus donc atiki no mbongo, bobeti ye ake hôpital na mbongo na ye, asungisi no mbongo te ya Jésus. Yango kobotama ne miracle, kokola ne miracle, makambo ne miracle. Eza papa kusu ngai papa yo mpo botama bayebi omona okumisa mpe Renaissance, okumisa mpe Vita. Jésus akumisa ekipe moko te. Jésus ayaki kaka moto ya makambo Nzambe na Nzambe. Raison ekaki menuisier mbetu. Jésus asali siko atali na kinseko kozwa pongi te mpo ye mokolo pongi. Ah, kiti Jésus asali ata azanga sete kokweya te mpo koseke te. Donc aza différent, unité de mesure ya mambo église. Yo ozomona bato ya Mahomet bafinga bato kimbangisi, soma bakimbangisi bafinga babudiste, bango te baya kaka Jésus, Jésus. Nese bango aza camarade na bino te. Eza te ke o alaka na bujala bofutela na eyolo bongo akoma na nga basima ngo meme pasteur te. Bamukuna soko olingi bala bavina bango mona asalaka mpe diamant, alaka mpe boxer, nsima ngo pasteur. Ye aza bongo te. Ye kobotama na ye bazolanda betoile, bamage baza kolanda betoile. Taka yo olanda etoile bando obotama, so olanda sanza baza kolanda. Oh! Moto akosakanaka na ye te, bosakanaka na ye te. Yanango makambo basankaka ba bamasta, tokanga yango bakanda ebele ebele te. Soki esengi tosolola, tosololi. Biso moto provokaka guerre te. Eyaka nango, eyaka nango, eyaka nango. Neti oyeba Satan as'opposa devant Nzambe. Donc opposition, ça date de longtemps, depuis la nuit des temps. Donc eza makambo ya kala. Eloko ya kobalanga kolonga na monde, bamusicien balongwaka vivi kilongo mamuta bandango na 60. Eza makambo ya lelo te. Merci beaucoup. Là, mon réalisateur me signale déjà comment quoi arriver vraiment à la fin, comment quoi chuter. J'espère que tant oyo tozui to ya pamba te, tant oyo tozui vraiment ko sekisa oyo Blanchard Mosaka sekisi bino eza payant hein, eza traitement makasi oyo bazo recommander bato ebele na ba hôpital, il faut seka po hein obimisa ma malade mususu. Donc azalaki lokwa médecin na bino lelo à travers espace na biso, vraiment comme mot de la fin na part na ye et puis remerciement na bayaye na biki bozalaka ebele bosepelaka na ye. Mais de ma part déjà, je dis un grand merci à vous tous qui nous soutenez de près, de loin, à travers vos prières, à travers vos suggestions. Vraiment, tobandi mbula ya sika 2019 oyo tosalaki peut-être na 2018 esepelisaki bino te, ebetisaki bino libaku. Vraiment, na nkombo ya Nzambe tosengi bino bolimbisi, bopesa biso kaka chance, tokoaméliorer elongo na papa na biso, notre coach, le PDG Ali Maimona, kaka ndenge alingaka mosala esalema, parce que biso awa vraiment bainsalité ezalaka te, basoi-disant ezalaka te. Talaka espace kombo Info à la source. Donc quand il y a un problème, toyaka nde na source mpona koyeba vérité c'est quoi. Donc voilà pourquoi topermettre na invité na biso lokwa toza mpe na banouvelle an tokomi, malgré tomokende yango na suka, mais bameilleur ve na ye, babonane na ye, aza na baya ye oyo basoutenaka ye na moment fort, na bamoment faible ya faiblesse, na bamoment ya baproblème, vraiment batikaka ye te. Juste mot ya remerciement mpona bango et puis na numéro ya contact mpo bato ebele peut-être baperdre bacontact na bango, bakozala na besoin ya numéro ya Blanchard Mosaka. Ah ouais, 09 98 12 37 12. 09 98 12 37 12. Za éprouvé la perte de papa Bokilo nanga, ma chérie nanga, nyomba auto zonga kaka, nazongisi kaka le 10 ça va. Dans un 14 jours, papa so akufi, faut azonga ce soir, donc samedi, vendredi, samedi faut na Kin. Dieu a donné, Dieu a repris, donc je fais te personne ne peut échapper la mort. Quand il se présente, faut tokende kaka. Nangi napesaka conseil moko na ndenge na nga na moto ya proverbe na président na biso de la République, président Félix Tshisekedi. Nangi naloba boye: biso na proverbe tolobaka boye, na ba deux proverbe. Na proverbe tolobaka boye: moto aketikelaka motu biloko na hôpital azalaka moto esengo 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 mingi te. Okomprendre na moto aketikela moto biloko na hôpital, donc azalaka na motu moko ya esengo trop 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 te. Soki aza moto esengo mingi mingi, tasi biloko wana ekomaka te. Akokuta motu moko na hôpital akufa nzala, baya kotalaka ye te, azonga apesi ye abi aya toluka ete sardine oke ngomba akabi yango. Donc elobake impunité mpena atelemi lango, bainfluence ezala te, mosala esalema kitoko, mwa rigueur ebele, po sikoyo akomi déjà président. Donc mwa rigueur ebele na babiloko nde tozoyoka deya maso tokosepela. Oyo ezalaka boye, ozongisi yango ndenge ezalaka, po mosusu tokomela baconfusion. Omona so mosusu ketch tondimi ememaka batole te, batole tokila yango kamina monene. Donc eloko na eloko na place nango. Toyebi te na 5 ans tokosentir mwa ndambo, mpo 5 eza moke na Kongo monene oyo. Mais malembe malembe. Ndenge babandeli, tozoka masolo, tozosepela makasi. Deuxième proverbe na koloba: thermos abatelaka mai ya moto mingi na kati na ye, hein? Okoki to komesali déjeuner, petit déjeuner, no, mais mai ya moto etikali kaka. Oza comprendre? Abatela biso Bacongolais nyonso tout bien, quatre coins ya Congo na bakote. Eza mwa fo ezokemba banini, eza Congo, eza nzoto mimba. Soki nzoto ndamba, nzoto ezoki, toyoka nzoto mimba, eyokaka mpasi. Alandela yango tout, tozala mpena bien. Apesa susu confiance ya bolingo makasi, acréer surtout vie sociale. Vie sociale, eloko mpena Congolais azosenga liboso: tolia bien, tomela bien, bana batanga bien, mwa bagratuité na baécole primaire wana, baemploi ya bato bazonga baboulot, po mingi mabala lelo mingi ekufi po jeune ebele ana lar te, malulaka yo. Na kati oyo te, papa nanga, juste conseil mpe mpona bajournaliste oyo neti ya internet, parce que gouvernement mpe ekwei, tobanga mpe mwa moke mosusu mpe internet mpe ekóma mpe na barigueur mosusu, bao bamesana kofinga, bao bamesana soki mo bagenre wana oyo oyebi, parce que nayebi olobelaka yango déjà. Sikoyo lokola ezalaka eloko moko, internet eza mwa mpasi. Internet kisi nango ya moko okanga yango, so mbe ofungola yango mpo ogérer yango ya mpasi, mpo ezosala sama na poto partout ezali. Ata boyoki batia, bakotia na poto, bato bakotala. Donc omoni, juste conseil, parce que président mondial alaka te. Internet ezalaka conscience ya motu. Président mondial alaka te, apesi loi, bayoki mpe na France, apesi, bayoki na Belgique. Internet mogérer yango. L'heure bafingaka awa, l'heure bajournaliste bafingaka na Kinshasa, ezongaka awa. Ezalaka ce que je dis, naoloba na bajournaliste ya Kinshasa, parce que nyonso tosalaka bavie, tofenêtre nokoya boye na kofinga vie ya mosaka, nozwa vie ya mosaka awa na Kinshasa nde na partage yango na monde. On ne sait pas, peut-être ekozala mpe lina baloi, parce que ekomi kokota mpe ntina bavie privée ya bato. Wana eza sikoyo manque ya baargument. Moto aza na tête na épaule ne te, aza na makolo mibale na mabele te, ayebi eloko ayesala te. Mingi baya bayeluka mabala, ekomaka loko bathéâtre internet yango. Mingi baye bayeluka mabala, mingi baye tomona beauté na ye, mingi baye yo ye na TV mbala moko wana eya tellement trop. Ngai na kosenga bato bazwa conscience, basala boulot bien, mpo na plan internet oyo kaka oyo so osala boulot bien, bakobendo mpe, bakobendo mpe ozwi boulot bien. Lelo masala ya digital, masala digital yo na gagné na Canal, ye number wana maso ya digital na sport, osala na Canal Sat ko jo ya digital, tozala nete noir alasala na digital, asala na digital, akita pa bitabe wana, abeti makolo, akoti melo na Canal Sat, ye nde akomi azojouer barôle principal, barôle principal plutôt. Donc faut sala boulot bien, mpo lobi oyebi te. Ozo comprendre? Po pa oyo ezanga lisu, me bamese ya libulu to yango besoin. So libulu ya kozipa saleté ya ndeke ekoti moso, libulu ya fondation ya ndako te ekoti moso, libulu ya fosse septique te. Pa wuta ezanga lisu, esala yango bongo. Yo moto ozotala, oza bien boye, faut banini na osala mpo nazala aimé lelo lobi. Batalaka biso, batalaka biso na mosika. Nabeteli mwa moke: Kabila le père ayi na pareil na ye moko, bayaka nango tiombo ekufa, akabela yango major moko, ayibongisa nango, mais makambo nango ebele na kati, ndenge kosima te, mpo natamboli nango partout, bako kobongisa yango te. Major wana na kaluka bajo babongisaka, baréparateur bavina na ista kala, maniataka mwa biloko na mike mike, bayeli appareil wana, aniati yango. Major tiombo ezongi, major azongi boulot pa prêtre, babenga ye sonnerie wana ebeti, prêtre abi sonnerie wana: "Oh, tiombo ebongi ya botoli yango, babiloko nanga ebele na kati, bengelanga réparateur wana." Réparateur wana ye prêtre lelo colonel full. Ntango alongo, ayebisi mpe prêtre na biso ke non, côté informatique a fin ti lelo na informatique dégâts atikala tele colonel full, mpo abongisaki eloko ayebi. Mais uti wapi? Na kaluka. Jésus abotama na maternité te, abotama ndako bameme, atiki bamaternité to bapierre, bajacques babotamaki, yaki ndako bameme. Donc bameme mpe bakotombole wana vie na so tobotama. Nemona azonga, Jésus soki alobi, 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 mona azongi na tabi nga mo mokonzi ya babrebis, azongelaka mpe afula bango, abasante ke afula biso, mpo babotama na bameme, atika bamaternité combien? Ntina te ya na ntina. Nzambe atalaka kaka oyo banégligeaka. Nzambe, Nzambe bafaible. Kongo babakaka to wana rien, tokembaka bamindele bango tu. Omona badossier mpena mindele, mutu mwindu ate Réunion pour le Congo, oh mo bafrançais Réunion pour le Congo, ntina baÉtats-Unis, mpo eloko ya bien ezali awa. Ata bino moko boka na plan moko bo 4 jours ekomplikaka bino, mais yango nde tous les jours tobimelaka wana, tous les jours mpe balukaka yango. Tina te eza na tina, mama, faut être prudent, prudente plutôt. Merci. Merci, beaucoup. Merci beaucoup. Là, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. À la fin de mon côté, j'ai dit bonne année à, bonne année à Rif Bokomo, le Mbinga homme depuis Paris. Bonne année à Berphéline Bossolo. Bonne année à Papa Doun Mohamed le King. Bon rétablissement de santé. Bonne année à Papa Doy, Amina Sindas. Bonne année à vous tous. Bonne année à toute ma famille. Bonne année à tous les amis. Et Moussaka est assis à biso, aboma biso, la liste pour tosukisa na ye. Bonne année à toi, Ange Moulefu. Napesi mbote na ngai na baprêtre ya AMS, bango nyonso bapale tozolo so moni pale ya kitoko mpo mwana classe mokolo ya mbula, jour ya mbula biso bakimaka na bango tona na ngai te. Ngai mbasa ngai so mbula ebandi, azwi mwanga mungu abwaki na balabala eye bakake. Sikoyo pene ekomi nga so mbula na okepa na bango na memeli nga mungu ya bwaka. Sikoyo beta bokango na fenêtre, na fenêtre na ebola tout le côté. Mais bango jour ya mbula bandoki classe, omona bapale batongaka yaka kano. Masa na ngai architecte Patrick Abasubabo, masa na ngai Jimmy Putu Motema, napesi mbote epa na bango mpona famille na bango. Naposani te PDG Ali Maimona, président na ngai JB Mpiana, président na ngai Tendai Maboko Bank, napesi bango tu mbote. Napesi bafanatique tout ya Papa Chéri, bato balingaka Papa Chéri, napesi bango mbote. Bacontinue toujours kozala fidèle na artiste na bango, na artiste na biso topona po ayebi boulot, po akoyebaka boulot quoi. Tozala motema monene lokola mondele asalaka. So azwi chance abima na libulu, atiaka loboko, abwaki, atiki échelle, akoti échelle, ati suna singo, bana kati babima. Po biso bacongolais toaso ozwi chance abima na libulu, okesomba pao, ozipe obana kati lisusu, bakufa. Comme afai moko ministre aza, bato bakoma bapauvre, bapiaka bana eloko te. Ka ministre moko omona bayaya bakobenga leki na bango yaya ya Pierre, yaka ebembenge epola otala boye ya na Pierre. Mpo ya nini? Ya Pierre abongisa ye bato te. Mondaka ya madusu ebele ekotisa mpe mopepe ebele. Donc faut obonga. So ozwi chance ya kobonga, obongisi mpe mwa bato baza pembeni na yo, mpo na novagine toluko te ozobule makambo so ya mike mike ngo sasi tosalaki yango ozobule. Nga namona patron mona église bazosambela na boyi na mema eboyi nene église, bato bafanda pana, fo basambela mpona nazalaka nasala nasambelaka, basambela na boyi. Patron bana Nzambe, Kolo sunga ngai, pesanga 2 millions de dollars mpona sisa baproblème na ngai boyi. Papa Kolo, pesanga 10 $ ne fiske bana balia lelo. Patron bisi boyi likata prière ma 20 $, sambela ngai boyi. Pakomi Kolo, pesa patron na biso 1 million. Ozobule soki anda opesa boyi ba 20 $, ba 30 boyi, ngai sambela na 30 te, boyi ngai sambela likolo miloko apesaka eloko te. Bafanda kiti mo kolo 10 $, soki nazwi dinatike eloko te. Bana babengaka na classe oyo mbela asala fièvre, kolo nazoluka ndenge bete 10 $ kaka. Patron akoki kuna 1 million, 10 $. Azobanga sikoyo nini? So Nzambe ayelaki boye te, Nzambe akoteli sikoyo kote ya boyi, akosuka mpe bakote ya boyi bake 10 $. Merci beaucoup. Boye ebele oni bosenga pa Nzambe. Merci beaucoup. Monaka monene, faut être à côté des grands pour être grand. Fidèle internaute, c'est là. C'est ici que nous mettons fin dans notre émission d'aujourd'hui. Nayoki na panzi pasi. Ah te tika. Bye bye.